Sparker Music. Sparker Music. Sparkamen Lutumba. Senga na Nzambe akolisa yo. Kosenga te oleka nga na molai. Sarah, yo na mobali na yo boasali te. Shada Luta yebi yango. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Aminata, Aminata, Aminata mwasi kitoko. Aminata aboyaki ndumba. Aminata alela losambo. Aminata ndeko Sara, mais Sara ndumba monga fula. Ye balingaka ye na Facebook wana mwasi ya basoda. Ye Sara, ye Sara koyoka soni te lakisa. Ye Sara alakisi te seke alati pamplese. Ye Sara amona feti te matanga amona te na bar aza na te sosa ba bienvenu wana mwasi wana mwasi ya ba 500 francs. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Lelo ekobeba lelo. Ya mutu baobenga suki ya mapeka mas Mon cher, omoni makambo nayebisaki wana, donc il faut sala yango kaka po Siroc aza mwasi moko boye bozwi na ye temps ebele, ozomona il faut obala ye, sala vraiment obala ki fiançailles na bino eumeli makasi mon cher. Te ya grave eza te, yo oyebi baproblème na utaki kokutana nango. Moto ayede aide ngai kuta eza manager Darli Gweme, ye moto ayedaki ngai na problème nazalaki nango, mais lokola nasilisi yango, donc nasi yo motu kuta ozala dispo ya ko manager makambo nyonso. Oh, te, pas de problème, mais mikolo namonaki manager Darli yango te. Te, azali, tozalaki na ye jeudi passé. Mpo naza mpe naposani makasi mpona makambo tosololaki wana, il faut baya baya na nini na maison na ngai wana, maison na ngai ezala na town wana ya na maison na ngai ya MK Beauty Salon. Donc vraiment naza na posa omema mpe madame, donc te tokoya tokoya avant cérémonie, fo naya kuna balavenga motu ye mpe. Non non, basala mosala kitoko makasi, ozomona, ozomona vraiment epa MK j'ai confiance. Basali manzaka wana kitoko, basali ye basili wana vraiment obima kitoko makasi, mon cher. Donc ngai nazo préparé mpe eloko moko boye, peut-être naosalaka naotya na temps, naotya na temps. Non, eza mpe kaka bamasolo yango bato ezokende ti. Ya, mais yebisanga masolo yango eza ndenge nini ozobombela? Bato ezokende, bato ezokende, mais na obetelaka omoni babilo mosusu tolingaka te tofongola yango boye, ocomprendre? Mpo so tofongoli yango boye, eyebi esalami te, ekomi okoma baproblème, donc eza vraiment bien te. Ah mon frère, toza bana Nzambe, fo oyeba yango, toza bana Nzambe nyonso tu topesana. Non, malgré tout toza bana Nzambe, mais eya babilo mosusu il faut pas toloba yango kaka boye, ozo comprendre? Eza déjà eloko eza na nzela quoi, mais naoyebi soki ayo eza motu na ngai yango, nayebi soki no naza vraiment na posa ya manager Darli, donc tosala masolo yango. Mais yo oza na numéro na ye te? Oh, nayebi te, il faut nacheke na telefone na ngai, nayebi te, yo oza nango? So oza nango. Ya kande nalobi yango, donc bonsoir. Bonsoir Lola. Oui, nayaki banda kala, yo nde eza te. Ça va? Bonsoir. Bonsoir. Papa il ayaki awa depuis kala. Assieds-toi. Oh, je me ayaki sens, awa depuis kala, t'inquiète. donc il faut servir. Nafanda kaka katikati. Maman Siroc. Oui, papa, boni? Ça va? Ça va bien. Ya bien. Ozokanisa? Te, naza nabengaki yo heure moko, j'espère que ezalaki network. Ah, biso ninakangani te. Wana nani ya boye, moi makasi boye. Moi naweka ngekabikabikabela. Bino okangami deja nde. Bokoti shop? Ezali ya kokangama te. Oh, ok, naoyo na se soulager. Ok, très bien. Papa, nikustahi koloka. Obimi wapi? Kamila te. Asana masolo mystique ozotena opesa bato bayulo tia ata mokoko kaboye kaboye, donc navandaki akutu. Namoni kaka ye awili yango mpe akoti na palin awa, nayebi biso eke na baolemba na ngai, mais namoni kaka akoti akwemi shida. Ça va bebe na bon, omoni ndenge eza wana. Yeah, mais non, ça va, ça va, ça va. Te, ah, ça va, ça va, ça va. Yeah, yeah. Donc Kolemba bamoi oyo. Eh. Non, non, mikolo moi eza makasi fort ya mikolo, vraiment moi mpe ya makasi fort. Ah, nauti mosala kutu, naza kolemba. Non, mon cher, bon, sikoyo nayebi te te, me tosololaka, tosolola na nde ya kolemba fort depuis nauti mosala na ye awa. Leni mosala eleki bien? Non, mosala eke nango bien, mais yo oyebi kaka ti manager na biso wana acompliquer nga fort. Il faut oyoki mosala te. Te, nazozela Didie Cabala. Soki abengi ngai nde tokende place moko. Nayebisaki yo, tobosani ntango wana obenga ofone no ebanda koleka te. Mais ce que phone na ngai ezwi problème. Eh. Okweyisi yango to ndeni? Il faut na ngai ebebi nango ka ezopela te, ezopela. Namona epe iPhone 14 Pro Max moko. Ya solo, na shop nini? Ah, ça va, c'est comment shop nini, hein? Shop ya shop moko otekaka batelefone na moko wana, eza shop moko otekaka batelefone na Kinyango. Ya solo? Ok, po okende kasi. Eza shop oyo, shop eza mopanzi ya MK. Ya oyo eza place wana, omoni ya diagonal, shop oyo bafungoli sika. Ok, nga mpe nayebi shop yango, baateka batelefone vraiment moins cher, mais il faut sala tosomela mare telefone, somela olela. Ah, communication eza lowa nyongo. Non, communication il faut ozala toujours. So naza sécurité, omonaka ndenge eza pa. Yo kobimela. Non, mpe nde nini, grande sœur nango oyebi bien, ndoki wana alobaloba bino apesa telefone. Encore ye mpe lobaloba ya mystique. Akochange te moto wana. Atika bamakambo eza bien te, ozomona. Non? Merci, merci. Merci ma belle. Yes, chérie. Voilà. Ok. Alengi tout pasi, oyebi nga so moto ya telefone te, comme ça nga lokwa na beli balner. Ozwa phone, ozwa phone. Quoi? Quoi? Je sais pas. Chérie. Nayebi te. Oh, nayebi te. Oyebi te. Ozonga na kati ya taxi. Na kati ya taxi, quand je t'ai vu ici, tu étais normal, tu n'avais rien. Nga nazalaki awa, navandi awa, nazalaki. Non, comment je vois maintenant le rouge à lèvres quand tu viens de la douche là, tu as dit que tu es parti te Nazalaki soulager. awa limba. Et ça c'est quoi? Nayebi te, eza nini? Eza rouge à lèvres, c'est quoi? Rouge à lèvres? Oui. Oyo ozwaka bamakambo. Ah non. Donc tu peux qu'on commence à t'expliquer dans la Non, non, non. Makambo nini? Opesanga. Te, yaka nanu, yaka nanu, yaka nanu, chérie. Vanda nanu, vanda nanu. Noko te, mon cher, problème eza nini? Noko te, problème eza nini, mon cher? Vanda nanu. Problème, mon cher? Papa. Chérie, vanda nanu, vanda nanu. Nakoti. Sikoyo MK mokala yo tonga nde vanda nga navandi, yo telemi po wana. Ah. Vanda nanu. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Non, dis-moi ça vient d'où? Ah, dis-moi ça vient d'où? Omoni. Ye maintenant okoza mwana moke. Yeah, moi, c'est misu na ngai. Takopesa na baje wana te. Baje neti. Eza likambo ya koloba na te. Tala minute moto odeplace wana. Soulagé, okanisi na uti wapi? Yoka. Oyo eza moto apesa ngo avec tendresse. Non, yoka. Ma chérie, Bajeune bomona bino mo boza atene, bomone. Asali. Bomone. Tala tala. Tala neti nini? Oyokuta biso tofanda biso mbai na papa, nakukatami, nakoti, nakuti polo na ye. Peut-être eza baerreur, mama. Taxi na ye. Chéri, bozala. Mama, mwasi wana naoyeba. Omoni nga naoyeba ye. Pilipili na poussière ya moto, nazwi yango na pakoli yango. Omoni kaka motu wana apesi yo visa, omoni Non. Omonene te lobi na kati kuna. Nga azalaki wana, naye wana, ntango naye wana na rivo te, baesinga. Oh, nalongwa epanze panze te, natikaki ndako polele. Moto yo moyo kaputisa kokotika ndako pana polele, nde masolo. Te, pepele nyonso eleka pepele, me nana nyonso oyo nanga. Nyonso wana. Oyebi oyebi wana ya MK. MK oyo baofana lopango ya nsima kota mama matondo ya nsima kuna. Ye wana. Nayebi. Peut-être c'est bien ça, ya camarade nio batamaka garçon mwa molai pepe mwa bakufi. Pétage. Osala mpona omonaka garçon na pi wana Fabien yaka chaque jour kuna ndako ya MK, azolamba, azosunga mwasi ya MK. Oni mebuso baboye. Wana peut-être na mitu nde bemambo eza kuna siko, eza oyinda siko. Maître Ulo ayebi nanu te, moni ayebi nanu te, mais siko fo tolandela bango po maître Ulo mpe alini omonele akomolia piso wana. Ndenge omona bongo mwasi ya MK moto azala sere sere wana. Ntango tokoma ndako, naozwa poussière ya moto na pilipili, naopakola yango awa mbebwa motu wana. Ma chérie, ma chérie. C'est pas la première. Oyo mwana ata mosu eza bana. Bana nini? Mwana mokie. Mwana nini? Seki aliki ne mwana. Bana mokie moni komema bana. Oyo ezanga oyo. Nalobi boye, nabi boye, soki ozoloba bongo, pourquoi pas okoloba soki eza bana? Oyo ya monene. Non. Nakoka koloba te, oyebi bien, nakoka koloba te. Yo moto ozolinga olobisa. Quand même. Kimia boye. Wana pétage, wana pétage, tika ya nga nayebi bato wana. Wana mpe na ndimi osala makambo wana. Fabien nde aza misu paipai lokola ndoki, amoni ngali ya motuobeta beta. Amonaka pesi wana ti ayaka pa mwasi ya MK, azosola baosopo, namona bongo aire nyonso. Omoni biso ta bato moko boye, tokipa makambo ya bato te na quartier. Na aza songisongi, nga naza afandi epa biso liboso porte na yo, obetela masolo nasongisongi te, namonaka. Nga natali soki abriefing nde ekei ke MK komolia piso na Fabien. Kasi oloba te, nayebi piso na Fabien yaka pa ndako MK, basololaka kitoko na mwasi ya MK. Okomprendre msu mwasi ya MK, oyebi dernièrement mwasi ya MK, famille na bango mobima bana poto, so atimelaki biloko msu Fabien azoya na lokuta te, keren keren keren, mais na nsima ozolia mobali ya moninga, eza mabe ya makambo boye, fo otikaka. Wana mwa sikoyo biloko ya bongo sikoyo nikotalisa. Nalobi moninga obisa lokwa songisongi otese ndenge ye namona kipare te na banzela nde aza bavimavima budabuda batimo oyo eza eloko balonga te. Affaire makasi, omona miso nde toa boye, il faut kotalisa sikoyo, faut kolandela bango, okomprendre, faut kolandela bango sikoyo. Banga te, yo oyebi, yo oza makambo oloka mobunga mutu no ngai te. Komelayoza base te, iro faut kolandela bango, okomprendre. So lelo tokota mokili to ndeni? Te, lemona nakota bulo. Ye babulo nokota bamona obamona te kuna pika mposomela moko bakosiki mutu nao wana mpima na bampiaka oyo mikolo na osala te. Te, benganga benganga na olukeli aya boye, mwento aya boye, aluka Fabi. Oyebika mpo oyebi nga afanda nsima kota mama tolo wana. Abeta loka moto aleka kosumbela omo mpe Fabi akita, zela kaka omo Fabi akita. Mais oyebi Fabiana na ove ya Wilo baa bacamarade, mais Mwasi ya nini ya Fabien? Keren. Mwasi ya MK Keren. Ye na Fabien ba ba camarade. Awilo pe na MK ba ba camarade. Ntango Awilo akende na mosala, mopesa Awilo akende okata suki na sala kuna. Kasi Awilo eh, te place MK akende okata suki kuna, eza Awilo moto akataka. Kasi moto asali makambo nyonso wana ekoma bongo eza te te Darly. Oyebi yango te? Darly azalaka moto amona serie bongo. Pire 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 moto na ye MK ye moto asala mambo wana ye moto adebousa MK. Soki moto apesa confiance kobebisa confiance te wana eloko babebisa yango wana manager moto ngai na yesu manager moto asalisa wana mona miniti nde ya boye siko biso tolandela yango mk nde aleki boye boye tosala lokola toyebi eloko te kisongisongi moko boye ero fanda kende na mpeta na namba tika mi okanga kisongisongi yango okola to otikaka mokuse yango na kuna tomona ya moko ya moko ah sikoyo otikisi nga ah ya moko tosuna ya moko. Nabungi na mboka bolingo esika nakotaki nazoyeba te mapesa ya bolingo sky mafinga lakisa na nzela nga naleka mpo naza mopaya ifalaki na tu Junior leye mabe fort mambo etambola te mambo etambola te bato baoleka te na quartier ita bango baoseka bandoki baoyebana te nzwani bambanda baolia biloko moko nzwani baolia biloko kotala bango te bawatimbela jamais nabwakisa bayoka tinga na otala bango kotala te po bawatimbela esprit wana te nde azoseka opanza minu nyonso ayeba te nzwani baobima na mobali na ye vana motema mabe aolia mpena mwasi ya camarade na ye aoseka te nde baotambola bato malamu loka bayebani te nzwani na bango na bango baolia biloko moko. Moko yaya makambo kosala maleme maleme ozwa mayele ozwa mayele yaya bino yango ye bino yango oyo nayebi te yaka tokungo toke so mpe wapi nakuna ntango wana te so mpe ya banini oyo nayoki nayoki naza ntango wana te yaya. Oyebi soki ayebi pecho yango bien lokola na bord pecho wana keli lokola aza nyama omona te depuis ka maître ulo akoma olia ye maître ulo akoma mike. Nayebi biso taka vie ndenge nga azokonda motu ezokoma kaka monene nzoto ezosila kuta azalaka nde ye moke me totimbela eza te mais siko maître akomi kokonda. Mk taka olinga pecho wana pecho azalaki vena eloko vraimen ya normal omoni koma okita lolo esila mk wapi siko mk Anga ndenge nini baliaka sani moko na moto ya motema mabe. Junior Mavinga souverain leader le président Trésor Baku koyaka na vi na nga sky elongi ya banjelu après avoir kozwa nyonso yanga otimwe Mavinga oke na yo et pourtant nga natiaki yo na motema. Mwa mwasi baobima na fiancé ya ya vieux Awilo wana kasi ye mwana mpe nazala mutu likolo likolo oyo basusu wana bula nayebi te wana ne pa na ye ya sirok wana ya sirok kasi moto aosala mabe nga na okanga kombo wana ndenge keli wana na okanga kombo mpo nazalaka na feti na bina fo maso yo ozalaka te mama wa keli wana amemisa bakiti fort yango nayebi ye yo tobanda okola kola mpe mwa bien mpenza mais keli alobimaka te afandaka na ndako ngai nakoboli na ba na bato tu oyo tozalaka na bango moto na classe oyebisa problème ezali oyebika problème na kolo asali yango la mais kasi nayebi ke nobino. Yes mon frère, esala makambo ozoleka wana vraiment ya bien te, ocomprendre ya bien te, achange vraiment totalement comportement na ye vis-à-vis na ngai. Oyebi ke yo owumisi mwana bato fort fala bobalana te pesa. Mon frère, ozokondane nga me oyo akati oyebi te nga nde moto akobetela ya kati batunaka nano kokondane nga te mais ekufeli te, ocomprendre ekufeli te. Ndenge eza boye, yango nde basi baza. Il faut comprendre, comprendre bilo mosusu. Loma kowumisi Mon frère, eza kowumela te. Ocomprendre manager Darly Dueme tosololaki ne masolo oyo jour tokutanaki ezalaki jeudi passé. Manager Darly. Darly tosololaki ayebi yango. Yo nde ozalaki na retard, oza trop busy. Te, abengaki ngai, abengaki ngai, dango abengaki ngai semaine euti oleka, mais makambo bando ayebisa ngai na comprendre te soki ezalaki nini. Peut-être elingi ayebisa ngai ke non, oyo eleka yo na Siroc. Fayaki otuna ye. Mais conseil na opeso, tozalaka calme. Omoni ye makambo ya mokili oyo. Yo oyebi mon frère, ngai naza nanga calme. Naza kaka pasi. Pasi ya génération na biso, donc motu pasi. Bambu ye biso na ndenge moko asakana te. Mais ekufeli te, ekufeli te. Nzambe ye moko ayebi. Omoni kaka ndenge eza wana, mwana nasiki na kaka ke non, makambo ya libala, otya yango vraiment, otya yango vraiment sérieux. Faut obala petite wana. Awa parce que kaka mwasi moko boye, bon, ndenge nayebi, mwasi moko malamu mpona abongi na fort. Aza mwasi ya malamu, omoni eloko mosusu ebebisaka moto eza entourage bandi aza na entourage wana tolandaka yango te. Soki tobi tokomolanda ba entourage wana, tokufa biso moko. Ozo comprendre? Donc ndenge eza wana, yo il faut oyeba ke no petite wana alingaka yo. Yo soki osalaka mbangu mbangu mpo bala mwana wana, otalaka bate ezokende. Nzambe akosunga nyonso mpe eleka te. Yeye wapi? Azalaka déplacé. Déplacé? Ya, azalaki na la forge. Onacheki. Ah, kadi tambola tambola na oyebi nafanda esika moko te. Oh. Yeah. Bon, C'est que nacheki, peut-être aza na Ah bon, chambre. c'est pas non, viens, ça, chicken. Yaya, Kelly? Kelly! Kelly, tu es où? C'est comme ça, t'es, hein? Eh, nayebi ta. C'est la bimaki. Bon, bah, ça, moi, non, moi, mais la cuisine, on a invité, vraiment. Peut-être que pas, c'est pas maman Déborah. Non. Alors, pas qu'il faut que tu maman Déborah a kangi suki. Oh. Lungi. Lungi. Lungi makasi. Sikoyo ayebisi ngai fo kutana na mama Debora, mama na Joy. Ya, alobaka kutana, il faut bakangi suki. Peut-être ake kuna, nayebi te. Ye pe, et pourtant toyokani ke na oya na ndako. Oh, boyokanaki na ye? Yebi te wana makambo na bino. Po nayebisaki ke na oya na ndako, comme ça tokepa madebo biso mibale toki osala manzaka. Ye ezali tokepa madebo asala biso manzaka lelo. Oh, ok. Oh, yeah. Yaya. Chérie, ça va? Ça va? Nini ozokamwa boye, okamwa nini? Outi mpe soyebisa yo mpa mama Debora. Yo longoka bino kuna osokola. Ayekeli kuna ndako mai eza nango te, nauti bitambola tambola na nga na molunge nde na yo sokola awa. Osokola wana nde natikaki asokola na ye. Nayebi te. Sikoyo boye. Nalalaki. Te, olala te. Nazalaki olemba. Vanda. MK Vanda. Vanda. Tala, ma chérie, lekeli. Kolanda moke oyo te yaya. Kolanda moke oyo te. Chérie. Vanda nini naloba na leki nanga pardon. Nabi, eh, Pardon, nini? pardon, pardon. Nakokontinue nini ozo raisonner? Na nzoto te. Ozokanisa nini? Nazo comprendre te. Donc ngai yo oyo okuta ngai na ndako aleki na ngai na boye. Na na eta. Nabi, oloba mpe ke leki na yo. Olobi bien. Oyo eza buzoba. Buzoba nini? Aza leki. Azo respecte yo te MK. Respecte yo te MK. Tika biloko wana. Nabi arespecte nga te na nini? Eza nini? Eza nini? Eza nini? Eza nini? Aza leki na olobi leki leki na yo. Nakotinda ngai awa. Osimanga boye yo yaka awa. Nakopakolona na simbi yo te. Eza nini? Yebisanga che. Boye te na bibo ya nalali awa, zela depuis obimaki nga nalali awa, nalali awa, nayebi soki no nayeba ko soki moto azali na nga, soki moyibi akotaki ayibi. Yo ozo raisonne nini? Leki moko sokola awa te. Bacamarade nanga baye bayokuta bino boneta opo babenganga. Omoni yo oza na bamauvais pensée, yango wana nde osala o boye. Depuis jour wana na bando omoni ozali na baintention mabe, ozokanisela yanga mabe, mais eza te. Aofungola aloba asali mabe, ozokutana na openga. Aza leki na yo. Yo soki omemango na bandenge na yo etali yo, ngai nasaleli o moko te mabe. Na bibo ozo raisonne, zela na zela nini nini na eza nini? Nalobi eza nini? Eza nini olingi osala nini? Aza leki na yo, hein chéri? Ah. Papa, boni santé? De oyokana nanu te mikolo oyo. Donc naza ba problème très sérieux à la maison, je sais pas si tu connais. Donc MK, nalembi na ngai ndenge aza bo, nalembi mobali akomi lokola pope, akomi lokola statue boye, kozonga bandako retard, tu vois, so osimbi ye boye. Donc nalembi babilo boye ka basali moko boye ba nonsense. Papa, nalembi. Donc na projet ya voyage tosala, donc nalembi, namona kutu donc national liembo soki nasali. Donc motu na ngai nde eza boye, naza trouble, suis fatigué. Yokanga chéri, oyebi bien ngai nalingi yo, ocomprendre. Ba baprogramme ya voyage wana namoni kaka kochange yango, tokende biso mibale, ocomprendre. Ngai mpe sirok ndenge aza boye na ndako. Donc yo ovandisi noka mwasi olingi na oye te, siko ovandisi nini nango na ndako? Nayebisaki yo akokende, ozobanga nini? Ozondima nga te? Eza na confiance na ngai, akokende, tovoyage na yo. Oza d'accord? Je suis d'accord, je suis d'accord, mpo nalembi na nga déjà nde naza bo nakoka. Nayebi oexplikaki nga nyonso, ozala calme, ocomprendre, ma osala ndenge yo olingi, ok? Osala mbango, osala mbango, tosisa bata wana, tosala bavi na biso. Ba MK baza bakale ya vie, donc nayebi te, nayebi te. Donc je suis fatigué. Che, ozala calme, nyonso tout eleka bien, ocomprendre. Tino alela fort, aolela mabe makasi. Tozalaki balobi naleli, naleli, me nataki kaka motema nga mpo nayebaki deja natikala. Wana koboy fatigué, tika ezala mpenza toza na te. Tika oya biloba lobo, oyebi keno ndenge oloba boye, lobi mpo oya obengaka koboy fatigué. Wana mpenza aza atiako mikoko, biso tolingaki leliza mokongo. Nga akoka biloko wana te. Osala opesa ntango oloba bongo, nayebi soki olinga bongo. Première fois namonaki yo, nayebisi yo. te. So ezalaki vraiment ke non, babandela butu. Bandela te. Sao, mais solution. Tovoyage wana, okomprendre, il faut tokende na mosika parce que mwana mwasi wana nono oyo nakomi komona na ndako eza su yango te. Nabi yo olingaka na erreur beni. Bon, moto okutu ndo don nayebi te mwasi na wana mona ata nde azala Omoni te. Nyonso kaka eza ya koloba te, mama, mais yo talela ngai, ocomprendre? Motalelo kaka. Yo talela ngai, nyonso eza ya koloba te. Donc nabaye, nabaye ntina oyo biso, nabaye, nabaye même na famille, nakomi na problème sérieux mpona sirop wana, ocomprendre? Zala calme, na kosala oyo nyonso tu yo olingi, ozala na yo ensemble. Sima patience na nga, patience mosala ezanga likolo alandeli. Nayebi te soki nakima ye mikozwanga ta ndako moko na mopanzi mpo nde naza bina. Eli, nayebisaki yo nyonso tu eleka bien. Soki olingi ndako, nakozwela yo ndako, place oke nauti mosala na ye, toza na yo ensemble, ocomprendre? Parce que nalembi déjà mwana mwasi wana, naza na problème sérieux na bandeko na ngai, tosolola susu te. Nao ntango abena okaba. Ata so tokabwani, assurance opesinga yo depuis bazoyebisanga te mwasi na nga wana eza wana oyana nazala calme te ya yebi ata na yebi ozo voyage te. Nao maleme maleme. Omoni père moi etiana. So abimisi tika mwa oyo wana te, tokabwani. So otyanga. Natia wapi? Loka wapi? Nde nalingi nabebela wabe, jamais naboya kutu. Tiala petite wana, nazotia ye libanda. Otia ye libanda. Tala, lelo toa journée, lelo toa dimanche. Naosala masolo moko boye, naokosa ye, okopala akoseke no famille ne bana ye posa boye, tusa tusa comme ça. Ntango akende kuna, ocomprendre, le lundi, lundi naosala jeu moko boye wana, okanga te. Soki nde aza na eza lokola abota te depuis bofanda, nazolala ata zemi te. Toyebi, toyebi. Yo oyebi so na opesi mwana baby boy. Ozaza faible, yoka, oyo tolobi baby boy namoni mwa siko naza na kati ya royaume naki siko. Na bomotigo na pesi. Peti na boni, yo olinga kobengisaka na paleno te, mokosa jour mariage nga memela bakiti ya mare na bino, mare moseka asalanga boye na peti na kutu ya point. Toyebani. Yo foka yo wana na kuma monoka pili na peti na sirok botambola tambola. Peti na ngai wana, leki na ngai yo oyebi wana, leki na ngai. Nayebi, mais faut keba na ye wana, motu te nga na oyebisa. Oyebi nga na vie na yo ya quartier, namonaka natambola partout partout. Nini kasi, panga lisolo nazomona obongi kaka mpo na moko olia yo moko. Olia ezali olia eya bayelanga mapaka sama bona sato mwa ya bisaka. Obeta mobali wana nzoto mike wana, nayeba aza bof na nga, mais maboni nango. Peti na yo obeta mabe, mais namonaki yo jour wana. Wapi yaya? Nga ntambo te, esika mikolo na nga palin palin. Namonaki yo na fiancé ya Sirok, namona bino. Wapi? Nga te, pardon, nga te, nga te, nga na basujet ebele ebele a. Pesa nayebi ndenge bando okola nde ozalaki na quartier, nde ozalaki kaka mwa moke, motu likolo likolo. Ntango sere ozwaki okula, oyeba susu sikoyo otina ndako ya libala, yoka tina yebi te. Ok, problème te, mais yo okebaka na petit na sere aza misu mpata. Mama Debora, mama Joyce aoyebi biso mwana mwana te. Nazalaki, nasepelaki, naliaki. Bonjour sera, boni? Petit na nga, nga mpe nakokotaka kombo na Normal bébé. Yo yo nde ozala na yo, yo otangaka kaka bakombo bato. Nga atanga kombo bato, natangi kombo na ndenge songisongi. Pesi nanga yo pecho ye awa na ndako, nazoakitisa ngai, yo ofandi kaka. Olandi ye apantelo libala. Oyo vie na ngai, oyo vie na ngai, apelanga makambo ebele ya tika. Oyo vie na ngai, na kati oyo napesa yango mbote te, kobula. Ebonga na esoki nazala napesa mbote. Na yo ozosekana mokolo na seti. Eza ndako ya ya na biso. Ya na bino ya papa nini? Oyeba ete okanisi toyebanisa na quartier. Kandi ozwanga zwa. Nazo ndeni kebe. Amaka yo. Yaya. Makenga ndeni makambo osala nde naosepela te. Shinaka ota biloko yango eza moto wana sono vie na ngai nga. So olandi ye, okobungisa libala na. Kuna bino conseil te, bino église na église eloba pasteur David ateyaka bino na pisino ka boye, soki mobali. Ozwana biloko kolande te. Pesa moto batika odi tesela mk osilisa petit moko. Capucine, pierre moi quelque chose. Ozala vie na ngai. Petit Petit, position kuna. Normal bébé, Ok. Petit, nga moni mpo na omata na ngai, namoni bayoswaka osi ateka we tetiaka ateka we. Mabia. Mpe akobeta yo. Tala nzoto ke bokono te. Akobeta yo mpe wana maître yokana biso. Otya banoa desordre. Maître abunda judo. Otya banoa. Nga naseke na me po me soki sani ve sani yebi biso toviva na sani. Sani sani. So nafundi me sani. Ofunda nini? Me me aza te ve yo kobimisa nga te, wana yo kobimisa nga te mpo na miso nde boye mpe aolio mpe omolia mpe mare. Yo tika avancer. Nazoyebisa. Bokeba na babiloko. Bosala échange. Kaka oyo. Omolia mare, osala échange échange. Kaka oyo. Mpe alo omolia mpe mare amolia. Tika avancer wana. Tiase. Bonsoir. Bonsoir. Avec Alain. Avec Alain. Ah, tema non, tema non, tema non, wana ma. Icho ari na. Iyo na pada moto ata babiki masano bato ba. Zala babiki na ko ikuta na ba na ba o mona ka ba na ndenge za ti. Sila na ye. Sila na ye. Sila na ye. Wana ezonga na. Yaka boye alobi nini? Bino boza yaka bana ba relation na bango. Nga na taki sote ke parce que yo ngo osala nini? Mabia. Yaka na Wanda awa. Oloba nini na pesa na ndenge eza boye yo ipare. Oyo ndimeli ye. Sikoyo ndenge wana nini nayeba te eza nini? Yo ndenge ozoleka. Yo olingi oloba nini? Yaka na bima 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 bima. Bino namona bino bayaka kusoba bima bima. Tika ekende. Pecho bima. Pecho bata impoli fort. Yo mana pecho na sila na bapecho. Bima bima bima. Bima bino. Tika ekende baba porte. Monsieur, biloko wana mpe bapetio mpe bakozala baloba biloko solo mais oyo ozomema biloko ya solo neti nini? Sikoyo yo ndimeli ye? Bon, bapetio bon nde mpe nayebi bapeti mwa songisongi fo na quartier oyo nayebi, donc nayebi mpe ondima bango eza te mpo nga na trasaka bango te, na trasaka bango te, mais babiloko wana esalama te na nini. Donc biso nga na toyebani biloko na niniopesa bapeti wana matoi te, eza kaka kenda peti oyo tozalaka ne air moko bien, peti oyo asungaka mpe na bamakambo mosusu, mais babiloko wana bon na niveau na nayebi ke non. Sikoyo nde yo ozovanda baosino na ndako, ozomona nde évolution eza ndenge tona biso bien yoyebika basi mpe amobe oyebi ya ndenge azala na bakanda na ye, alingi mpo tia mwa bazuwazuwa moko ya bon so ondima bango etali yo kaka. Na nga ndingi kaka te biloko wana esalama, pardon vraiment. Mais yo moko ozoloba déjà ke baza basongisongi ya quartier, petio abimi wana mosusu ya monene wana. Malgré tout, kasi bango bazalaka mibale ti bazalaka bango mibale. Oyebi bango, yo ozondimela. Babiloko bapetiana ta balobi bongo me te ozala te keno ekoma parce que oza motu na ngai. Tosolola makambo mosusu, yo oyelanga su makambo mosusu. Ça va, ça va, ça va, tokoapo. Yo bengi nga tosolola masolo ya abwakisa ya makambo bongo, yo komisi nabibwakisa. Eh mon cher, nayebi so lelo natelemi na kaka na pona tala na bapetio baoleka awa, omo oyebi te. Ye mpo moto bapeti. Tala kuna, tala kuna, tala kuna, bango oyo wana, bango oyo wana, omoni bango, bango oyo wana, yoka. Oyo mkasi. Ya bango wana. Oh. Ta baleki oyo apesi sombo te. Zela, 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 za babuka boye tolanda bango nsima nsima. Kasi bakei na coin koto. Zela, za babuka boye tolanda bango nsima nsima. Ale tosika bango te lelo nde eza lelo. Zela, moni nga nana ide tobenga nani? Tobenga kere nani? Tokei ya yaka yaka, ota masu na nga te, ota masu na nga. Papa, otambola su na ngai te, otambola su na ngai te, osila nene, osila mambo mambo osala ngai nasepela. Eye petit mpaka fiere ayebi, ayebi, yaka yaka kaka yaka. Kuna nzela baomona. Yo yo yo, wazoyiba fort yo, azoyiba fort ya bilobele ya orepete na repeso lelo jakani mena tika na basolo wana tobeta na masolo tosala na basuku te baotelemi batelemi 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 biso nimero ekele batelemi moshe ndenge eza nde lelo po tosukisa bango. Yo mpe moto apesaki oyo te wana mpe na ngai oyo nakobalukela. Bino tosala biso benga pechana mpe yanga pechana mpe yana benga no pechana pechana. Ok. Yo tema na ope boye, tema na boye, nga na omona te, yo ozomona boye nde nga na obenga keren, nga na obenga, na obenga mwasi na ye lelo, nga na obenga mwasi na ye. Na mobali, nabenga mobali nde nini alongola kwe, nga na obenga keli. Zela, allo. Allo. Bonjour. Oza wapi yango? Mobali no awa azwi problème awa na sida, niati mwana bato ya classe awa. Allo, position. Olobi? Atuti mwana, mwana nini atuti? Baza na posa na yo. Yebisa vérité ke bakangi mobali na te mwana. Boloba de makambo na comprendre te wana mosusu nayoka vo mosusu ebima kuna mwasi donc. Problème eza nini? Boza nanu justement wapi? Boza wapi? Mama mwana nde moto azoloba te. Yaka koto mobali, yaka koto, yaka koto, aza na problème makasi. Telefone kutu eleka te, kobenga no kutu te, yoka yaka na coin ya pick and plan toza na coin wana. Eh, tozela, ok c'est bon. Tika na makelele, nazokoma wana, nakokoma wana, boza na pick and play, naoya wana. Dans dans 10 minutes je serai là. Je serai là, t'inquiète, naoya wana. Lelo ekobeba lelo, lelo ekobeba lelo, lelo ekobeba lelo. Yo bengi terrain ya? Nabengi ko? Elanga pe na bengi. Wa petit na ngai na ya libala na ye. Awa ndoki ana na wana kuna. Etali ngai te sa makambo osala. Wapi ye pe. Oyo bali bazoyaka sika komi wapi bango pe. Ah. Petit mpenza. Allô? Oh, mon petit frère, bonjour. Eh. Eh. Mwana ngo. Ah. nanga na yaka nanu yaka moko ta pike mpe pike mpe pike mpe telemi wana totelemi na mwana songisongi omeyadi kotanga nkombo na ngai te ebana oya kaka kota pike mpe wana okuta biso omona vesen Wapi wana? Wapi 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 na? Yaka yaka mese yaka kaka sikoyo na nzela yaka kaka sikoyo yaka kaka sikoyo na nzela mese toza awa nga na kosala biloko wana te yo oyebi. Non non. Problème nini ozobenganga mbango? Yo oza wapi bo? Oh, na Pick n Pay. Ok, ça va nazoya wana. Mambo eza ngai oyebi nga aloba na nga verité nga na nga polele polele polele. Ah, donc yaka kaka sikoyo mais please pena na posa na. Nini yango mpe boye? Hein? Depuis toyaki ya vraiment. Akosala nga ba jeu wana te, ba jeu kizengi. Ba jeu nini yango lisusu nasali chérie? Dimanche eleki bando bando oyebisangaki azolongwa na ndako 2 mois yango oyo. Yango eza nini? Nayebisaki yo te. Te yo oyokaki nga bien te, nabaki dimanche nde naominga na créer eloko moko boye. Te dimanche esi eleki 2 mois déjà. Okende dimanche na ocréer eloko moko boye. Ocréer eloko nini? Est-ce que ezalaka penza? Oh, ezalaka bongo te. Mais nayebisaki yo naobengana kala te, naobengana kala te, yo zala calme, nayebisaki yo déjà. Non, yoka, omoni nalobaki ke dimanche oyo, dimanche oyo. Satana, bozo solola nini? Osanga na Brita, bako gifle yo, osanga na Brita. Zala calme, zala calme, zala calme, zala calme. Omoni nga lelo nazoboma mutu, akoboma mutu lelo awa ngai, akoboma mutu lelo ngai. Zala calme, zala calme. Naza kotuna yo. Mobali na nga. Na courage afanga monaka mafiance matin. Mobali na nga sikoyo osali. Nalinga nde Yoka. Eza na nini? Eza nini? Eza nini? Osala desordre awa. Zala calme. Zala calme. Zala calme. Petit ya bino nini? Petit nini na bino? Nini na bino? Petit bino ba ba soni. Bino mutu bokaya biloko ya petit. Yo yaka. Yango nini yango mbemba oyo akangameli yo boye? Yo betaka ya bato yo yoza mabe yo. Nakopote trouble nini yo nangayebisa ngai nanu yo na sirok nalandi bango te naotinana moke te so na basa besoin de la Pecho abebisaka mama ya Yo, bon wana. Yo, basongi songi. Maka basongi yo. Zino na la kabino. Omona tala quartier. Na la kabino. Tala. Bomoni na la quartier na la kabino. Yo comprends, izala na calme, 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 calme. Lelo lobi Yoka, jus wana ya rouge wana sikoyo ya jaune nango Totikali toza nanu n'importe quoi. Tu veux que je blague avec toi? Viens ici, viens ici. Va dormir. Va dormir. Je ne vais pas dormir. Je suis ici avec vous jusqu'au jusqu'au Ifobo. Jusqu'au Ifobo. Tu sais les significations de l'Ifobo? C'est bien des mots grecs. Yo non, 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 africain. He said, you are looking so pretty. No. Donc biso tozala maintenant okola bino bosala bareveso soko se suni atelemi apres likambo nini? Ekomeli ye. Jérémy Boya Betaba. Famille, famille, famille. Opesela, opesela. Yango te. Ote. Ba disparaître. Yango mbongo nafuta na classe ya osebele disparaître. Tala eloko eki osomba. Yo classe nayebi na ngai okima kaka komela badiama meboye te. Matoi zwa matoi. Oyo yango te. Nafuti mbongo ya minerval ya pamba. N'est-ce pas oyo biso ozela fudi yango te? Ozela biloko ozela biloko Oyo bakomi yoka, oyo bakomi oyo na anglais ezalaka w Ango yango boyokola nde yango.